Mawa nasuka nakotiela bino lisusu bonisi ya acteur oyo ya noluja uti kokufa mpona bandeko oyo batalaki lobi te nasuka boza pete nakotie baimage na ye semaine oyo mobimba eza kaka image ya acteur wana mpona asepelisa biso mingi. Pardon, okozala calme te. Pourquoi osala ngai ndeko na mobali boye? Naza désolé vraiment, limbisa ngai leki na ngai mobali, limbisa ngai. Pardon, limbisa ngai. Pardon. Pardon, kobeta te kokoma ngai te, na koma yo, na pesi yo 30 secondes. Pourquoi olingi esengo ya ndeko na mobali te? Yo amate makasi, makambo osa mikolo na osepela te. Oui, on a même un casio. Et c'est quoi ça? Pardon, toi, bon, dis ça, toi, famille. Toi, bon, dis ça, toi, ka famille. Oui, pardon, combien t'as été, pardon. N'appelle-ci 30 secondes. 20 secondes. N'appelle-ci 5 secondes. Ah, film est bandit dans d'autres. Yonde konanga ya mobali, yonde konanga ya mwasi. O neglija bandoto makasi. Kasi bibilie.